Bonjour, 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 mbote na bino nyonso. Bae bolinga kama mama Eliani, tuna pesi bino mbote mingi mbote mbote. Ebwe, mavipi bandeko na ngai. Habari zenu, muko wazima boni bino ba sante, eske boza malamu. Boni mabota na bino eske za bien. Ngai wa bino mama Eliani tu sava, tout va bien par la grâce de Dieu Nzambe ya mawaza ko batela. Bolingo na eza likona biso. Soki tomoni su tongo etani ezaka kangolo. To mérite na biso pe eloko moko te Nzambe kaka nde asalaka biso grâce po tokutanaka lisu nde toza kokutana boye na yangonga mama Eliani tu nazala na posa toujours bon répondre ngai merci mingi na bino bayebokomelaka ngai bino bayebo repondanga mama nitu tuko wazima tuko wazuri mama nitu toza bien fiote ngai esalanga plaisir na sepela makasi oyebake bandeko na nga baza bien nga na bino tokutanaka na clavier a part ba oto benganaka mwa mingi na pesi bino mbote mingi. Merci beaucoup na bino nyonso ne bo disposa ta na bino pona kotala ngai to pe pona koyoka ngai wa bino mama ile anitu. Awa tozali na kati ya emission ya préparons-nous pour le mariage. Na yeb sa bino ke emission ya préparons-nous pour le mariage ezara emission moza éducative. To solaka makambu ya mabala, to solaka makambu ya société, to solaka makambu ya famille. Nyonso to solaka ngo ana emission ya préparons-nous pour le mariage. Makambo oyo eza éducatif oyo ekoki koede mutu yone makambo tosolaka awa na kati ya Elianenitu TV na yango ndeko soki ezambala liboso okutani na mama Elianitu nakosenga nao okende kosabone na Elianenitu TV ofini mbala liboso na cloche osabone mbala ya mibale ofini mbala ya mibale ofini na cloche pour que orataka ba emission te soki emission ya sika. Écoutez, merci beaucoup Nabino surtout ma abonné. Merci Nabino surtout ma deuxième famille. Nabino Kabino nous sommes ma famille du cœur. Vous êtes ma deuxième famille parce que vous m'avez adopté. N'importe quoi adopté, n'importe beaucoup ma famille n'anga ya ami balé. Merci beaucoup. Ceux qui n'ont le baraque, vous êtes deuxième famille n'anga za pambate. Je te fais de gros bisous. Ya mette n'anga ya bata papa et de diawakana na Toulouse yaya. Je te fais de gros gros bisous ya n'anga. Bate la kaka papa et de n'ango bate la kaya wana. Ningo chaka e mona gauche e mona droite batela kai ka bongo me ya ba bumba ka secret pe bongo te ko ba kovana nda kwa libala ya mete ba lekisa pe ba ningao la kisa pe ba secret yango ezala ka ndenge ni na kimya oboza kana ngo soki po bimi libando moni mama Bernese la kisa pe mama Bernese bi hey, mama Bernese moni kimya o ngato za kona papa edo pona sala ka boy na sala ka boy na sala ka boy ko zala pe malam na kanisi bozo mona ngala za na kati ya cuisine. Na kati ya cuisine awa soki na kote ezalaka pamba te ezalaka na tina ba mama na yeko sola bina bino ah ba mama bandeko na nga ba zairoise bandeko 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 tozungela bizali ya babote babota biso ba parents na biso bazaka ba parents mo exemplaire to bandeko komona ba mama te ba ya kotelemela bango mpona ba nyongo o defaki ya kofuta sala boete. Ba parents na biso, ba mama na biso mingi bakenda classe te. Me bazaki na mayele o babengi ya bomoto. Pasi ya lelo toza na ngona kati ya mboka ya poto oyo. Bomoto esila biso batu ya lelo. Ndenge nini mama okoki kokende ko defa biloko ya kolia. Ndenge biloko ezali aboye. Bomoni oyo eza soso. Eza ba kwisi bakoko bazoya. Kola bakoko bazoya. Na kimimbangu na boucherie Claude. Na sombi carton soso pona yeba. Mami, je veux des cuisses, mami, dans le poulet. Na kimimbangu na kiko somba bakoko na nga bazuya pona une semaine. Na kimimbangu na sombi bakoko carton ya soso na ngina bongisa yango. Awa na sombi makayabu na ngai. Carton na ngai makayabu na sombi na chawa. Pota mouso nse jamais. Mopa yako kiko leka na ndaku. Na osala likayabu mbangu mbangu na weke ndeko desale yango. Nazotia yango na mayi na longola yango mungwa deja na kodesale yango bien na tina basa ki congelation mpa ya koki koya na pesa ya kutamwa eloko akulia ndako ya mose zanga litungulu tenda kwa mose zanga kapo avante le lolo laka na yeko betra bino lolaka ya ba mama ya poto bidefa defa ba mama ba mama ya poto bidefa defa ba mama ba ako defa biloko akulia kofuta yango pasi eza na baninga baza kosala ba commerce na bango ya biloko akoteka biloko ya kulia. Muto zo sala commerce ne ya biloko akolia mama tango zui biloko na ye me futa yango ndenge nini boko ko zo biloko akolia ko futa yango pasi bozo ko ko futa te
bozo koka kofuta biloko ya kolia te boyo kasiko mama na likambo oyo komeli ndeko oya mwasi likolo ya bidefa defa soko defi biloko ya kolia futa kolesa ka mobali biloko ya banyongo mama mutu na mutu za la commerce na ya salaka mutu za la commerce na ya biloko ne ya kolia azo sima biloko na kolia eza mabete eza na batu musu baza makolo kilo ya kotambola amu na pona kende kotambola te na benga kaka mama oyo nas benga matiti langolese lokwa matiti langolese ateka kabasoso na ene ba makayabu na sala nini nazwa eza mabete ozo soutenir musala ya ndeko na yo soko ozu biloko ya kolia yeba pe ko sala nini kofuta mabeza te me oyo toza ko bo ende oza kozwa me olingi kofuta te ozu biloko ya bato ya kolia mama Christina uti komwa ena ba mbisi ne ya koteka yo kamati mbisi ya mama Christine au défi ma Christine pesa ma mbisi ya 70 euros na kufuta yo na fin du mois tango zimbongo ongoli oboseni ko defa kimbisi ya mama Christine oboseni ke mobali na ya kimbisi ya mama Christine tango moninga ko bengo poisson nga onyongo na e komi ya ba ingir yala ke sani nango eh kapo na 60 euros wana ya ronde loka ko akwa ko lobela nga ni nango nga la sima mbongo nga la sala ka mbongo mamo sala kambongo mokenda kosomba biloko ya na magazin te udefa kande ya kodefa makamu tozo boya na societe yango wana eza na ndeko moko ya mwasa ayo kisoni ye ayo kisoni ya simbi touche likola makambo ya biloko ya kolia likola makambo ya biloko ya kolia ye ya simbi touche ayo kisoni mama botu na ngani na betra bino lisolo lelo to ke nango kaka boye yabe ya Zakari Tulomba ya nga ya pasi pe ya bisengo lelo to ke nango kaka boye basi ya pari nde boye ce qui muta ku obebi nde toza boato okoza na kati ya avion boza bato ebele e mama yo vanda kawapi yo eh nga uti pari o mona bozo mono muta uti na Allemagne kuna na Bundes na mboka ya Irene Masiandoki identite ya Bundes mona ka ata uti Allemagne obia ah vanda na mboka ya Irene Masiandoki ke na mupanzi okia kotalo na uti na États-Unis obia ah uti na mboka katika pesa kende kuna na mupanzi okia kotala oyo ah uti Portugal meto bazo yo ka Paris France oka ndezo sone Paris c'est magique Paris France ozo kanke ze loko mususu na vanda kana Paris mama vanda kana Paris musalo be ko defa ka biloko oko defa ko futa matata oko defa ko mama oyo yo kisoni ndeko mwasi oyo he he aha asambwe asambwe na Facebook mandeko liko ay biloko ko defa e biloko alesa ka mobali ya ko defa biloko alesa ka bana ya ko defa ko futa afuta kate soni nandeko mwasi o bandeko soni soko tali apakola telangwa eloko kutu bozo mona moni poivron o jaune eza kutu jaune te yaza jaune ko lekana poivron pour le rapiment doux aza jaune ko lekana poivron biloko alesa ka mobali biloko ko defa biloko ngwa ko defa mama asambwe pona nini biloko ya yeba kite basimbi sie touche biloko ya enemi na yo bayoka na kate mama baye ko tekela ye biloko ya kolia tango baye na biloko ya kolia ndenge baye bike ye linga ko defa asabi defa defa baye baye deja lokola baye bika ka bi defa defa po basambwe sa mama oyo basali ye nini baye ko defa biloko lokola linga mona ye lokola leke misute asan amu ana tanta ana lokoso aza mwivi lelo na kokene na okabo na kolomba kaka bwe ba mama ha ko defa ne makambo ezala ka ne boye ye ye soni na bisimi o ya sambwe mwana chila bino imagine na ye ezate batinde nganga ya bite toza pina motema bomoto ponga na bake awa na ile nitu na popano pour le mariage eza pona o bebi sate me pona ko bongisa ndeko mwasi oyo lo lende le binga yoyo biloko ele kana ndako nazaka ya ko defa ale sara mobale biloko ya ko defa basalie je basakani na elo lendo eleka l'ami de mon ennemi c'est mon ennemi non ne to baka l'ami de mon ami c'est mon ami l'ami de mon ennemi doit aussi être mon ennemi eza ndengwana te bino mosa bosa ni bo répondre ngai ndeko na biso oyo Marie Jeanne mutolo lendo azana ennemi na emoko boy x ennemi wana bazana ami moko en commun Marie Jeanne
na fifi baza na ami moko na komme na katikati na bango camarade moko za na katikati na bango Isabelle boyo kakande na osala bino boya parce que ya makambu na yebi sibino ami waza na katikati na bango aza camarade ya Marie Jeanne aza camarade ya fifi komo na ye Isabelle Isabelle ba yoka na fifi ba simisa Marie Jeanne touche polo lende le ka Marie Jeanne le koso pe le ka Marie Jeanne biloko ya kolia Isabelle ena biloko ya kolia ba oteka biloko moyente biloko mo kolia ba oteka wa ba odefsa na bango lokola ba yebi ke yaza muta ko defa lingapi ku defa defa ba ele ke biloko ba odefisa ba odefsa ni na wabia moyente Nana mosimo ba uti kongo kuna odefsa ba monganza mo bambisa ba monganza odefsa monganza bambisa kitoko kitoko wana zo defsa azapena ba bitoyo apena ba misi ana ba bloko wana nyonso tu apart wana pe azapena ba produit bloko ko parola pi madu apena ba produit ko parola ba produit kine za kitoko etelisa makasi lila la jaune wana ni cette explication ba pesinga na Isabelle ndenge nini ba yokana kibasimbisa camarade na bango Marie Jeanne touche bakamata defi biloko mama encore pe moto lolendo a defa tala te a defi biloko azu oyo loko pe babika ka lokoso a defi biloko ya 200 euros mko ba piège ki ba tiki a defa na ye a defi biloko ya 200 euros OK c'est bon ba yoka ni un mois ekoki Isabelle abandiko benga Marie Jeanne kasinene ni na ko zambongo nana zimbongo te Jana mwa mke na opeso ka mikolo dande ju na opesa. Eko ma denjo abenga nanu te nena za bozana ka makomona kishasa we binga za charge belena na kin na uto bimsa mongo belena na kin na opesa. Balobi voilà to zuyé. Nza ka nde tango baza ko sala baza ko enregistrer ye. Bongo suko tikana no mama na epso mo etenga nena za awa yue bina kishasa kuna nganda kana charge nana charge mingi yo na charge te nana charge epele mikolo pe musala mo ete na ebisio na kufuta kaka mama na kufuta kaka baza toujours ko enregistrer boke bana ba enregistrement makamba ba voice mikolo tango oso na mutu yo mutu mesana kotonga ba ko enregistrer yo Boke bana batu bachanga batu na ba conference muta bengyo bozo solo la acheyo en confesso ki muta bengyo azotanga kombo ya mutu boya na yo yeba kazocho en conference ta musoza kabiena moninga na bomela bino ki camarade na bino ta musoza la kabiena yano abebi salabino relation na bino boke ba boke ba boke bana za ko bina bino matoi boke ba boyo ka oye komeli Marie Jeanne Marie Jeanne ba promesse na ba promesse Isabelle Fifi a le dit bon, le roi va promettre c'est combien belé boto sto enregistré mingi ngasko na robanda ko senga ye nyongo. Oli a senga ye nyongo kamata benga kaka mobali na ye pan. Allô, bonjour na lobby Bon moyo mobali tango mwasi na zola avec un politesse. Tango mwasi na zola belé biloko tout na teke biloko ngo e uti wapi? O tout na teke biloko ba mongaza de so uti ko lia mikolo. Ba mboto na nga ba mbisi na nga malonga olié ko fute ko mine matata mwasi na wapesa mbongo na nga. A se présenter un peu bien dans la fifi. Mon bel ami qui non. Fifi Oyo, a ses camarades ya, moi c'est nanga Marie Jeanne. Bah comme ma binemi balobana rassoute quand même, azaka na numéro à fifi. Mon bel ami juste, abi, oh c'est quoi ça? Mon bel ami n'a quoi, tu n'es Marie Jeanne? Biloko nyoso yo oute ki kolamba mikolo oute kozwa oyo mikolo ki ba monganzo tout ele inga tolo yemenga ba monganza bacha ba ngai ngai awa biloko ngo somba ki yango wapi oute Isabelle mutu eki kote ke la ngai yango na somba ki yango pa Isabelle awa somba ki pa Isabelle ok biloko anyo se kote ki kombi abi chéri tika biloko anyo so kote inga chere lokuta pe pay biloko anyo oute ki nde wana papa na somba ki biloko anyo somba ki senga 300 euros ofuta ki yango cash abi na futa ki Abi OK d'accord. Mobala kamati téléphone a bengi fifi. Allô. Olobaki ke biloko ni okute ki combien? Biloko na nga 200 euros. Bana mo sino se biloko na nga ti mama na nga ye a tiki o parler ka boy fifi. Enemi o ya yoka ke enemi solo. Bomo ni ba enemi. O batu baza ki ba loba na kate wana binemi wa binemi. Ayoka voa fifi mama na nga simbi mutu. Absolument, mais il y a un futur qui a raté, il y a un futur qui a raté. Fifi a béni, il y a un bongo, il y a un bilo, il y a un colia, il y a un monganza, il y a un pilipili, il y a un dongo dongo,
Oh, tout est là, tolo. Ah, nyoso tout. Akamata ben Isabelle. Isabelle, biloko tekela ki nga abi, eh. Mais biloko na tekela ki wana, eh. Biloko na tekela ki, biloko defa ki. Bako maka na biti, diso bazo swana, mouni nga bazo kon enregistre. Ah, biloko defa ki wana. Ah, da, kwa yaki biloko a fifi. Eh, pou ni kose la nga bo, inga la fifi tolo ba na kate abi, oh. Mama, yo musa no kodefa. Yo linga kodefa. Yo tutaka tolo ke yo zanga na mbongo. Nga na on defa nga biloko. Bo yo nga nepsu keke biloko a fifi pwe sala nini. Yo defa ki biloko futa kaka biloko ya batu o defa ki. Ba enregistre, enregistre yo wana. Ba bandi koza ba ninga na ba on ankome o ba ye bani. O ba yibi ki azala kalo lendo. O ba yibi ki azala makambu ma be. Ba bandi ko tinda ba voice wana. Bo tala mouta lo lendo musa na yeko defa. Allez, ça va mbali biloko ya nini biloko ya nyongo. Eh ba mama bosa la tension ba mama bosa la tension mama kende ko soma ndenge nga na bimeki boye soko za mbongo te ko defa na ote tika nga na bimi boye na ke pa klore na somi makayabu na nga pe bakatelinga yango na somi na nga pe soso na nga bakoko na nga bazoya na ndako bakatelinga pe yango na somi pe mo matungulu na nga na mwa poivron na nga soko zangi mama ko kende ko defa te soko ko defa ye ba pe nani oza ko defa sikoyo Marie-Jeanne a yeba kite, ki ba piège ki ye. Yango lo lende ze loko ma be. Marie-Jeanne a yebite ki biloko ba ye ko defi se za ya enemi na ye. Biloko Marie-Jeanne oso lambi. Mobali a se ali oko bimi sa onso na li mwa mobali ndenge nini. Marie-Jeanne akufi na nini? Akufi na soni. Lokute pa yi mwa si mitomani lokuta biloko kuta ki 200 euro. Ako si mobali neke biloko wana nyoso, e sa ki 300 euro. Bota la lokuta ba mama. Bo changer bizaleli bo bongo le bizale bo changer za malamu te lo lende za na ngona tina te o le lende za na ngona tina te tabale ko bena mola esinga na ye so so ali ka ka mbomo e bungina mungongo na ye ba mama pona nini boye boyo ka soni so ko defi biloko ya batu ye ba ko futa e loko wane lukele problème na mobali na kati ya ndako nyoso wana mwasi maboko makasi ozo ka mbongo ya bana okenda ka musala siko nini ezanga ka okenda ko sala ba course so biloko olinka biloko ko defa bolinka biloko ko defa poso ko defi ofuta no kite eza bien te tala ko sambwa ya lelo mokile lelo ko sambwa eza je muke mokile lelo ko sambwa eza je muke monde android eza so ya ko sakana te ko sambwa eza je muke otamule otamu musala ko defa defa biloko baninga moninga ko teka biloko na ye soki moninga zo teke biloko na eza motoki na efuta yango tala ndengo ke ko defa biloko ya ennemi e sans le savoir ennemi solo muto boyoka na kate muto boswana bofinga na ba mama bofinga na ba papa bofinga na ba mibali oke ko defa ye biloko sans le savoir yango soki yo muto baninga ba ye biyo malamu ba bizale na mingi ba ko sakana na yo bomoni ninga ba sakana na Marie-Jeanne. Marie-Jeanne bolole, abundaka motaka, amelaka masanga mingi, azongaka si mate, aha, wana biso ba monde tu yemba kandengi wana. So ki batu basi ba ebi bizale na mingi ba kosaka na na yo. Bidefa defa e, bidefa defa, defa pe ofuta. Oui, yoko kipe ko zanga santimo, bina na mbongo tena defa. Me futa nde, tala ndenge ba sakani na Marie-Jeanne. Bake ko defse ebi loko ya enemi. So ni mobali ya sambwe. Fifi ya kamoka safade ya lo. Ti lelo mwosona na futi mbongo na ngate. Mobali pa binga na futa mbongo wanate. Ye mwoka sa nene afuta mbongo biloko na ye adefaki. Alo bako miko manke mobali no respect. Ko linga kate mouta manke mobali na yo respect. Biloko abuende za kebatu. Foba manke mobali na yo respect. Pona nini mobali ya lia kaka biloko abisenga senga. Omesana ka ko senga senga pesa ngai kabela ngai okende boy pesa ngai omona bo defi omoni leka kitoko o defi omoni chemise o defi oyeli mobali okan sosombi nzoko sombi to defi omoni cravate o defi oyeli mobali okan sosombi nzoko sombi te o defi omona soso o defi omona monganza o defi ti o defa na litumulu na poivron ba mama bote ya mape bo changer. Talande konenga lesi mobali biloko ya enemi bakomi komono pamba. Futa pe desa ero ango na maboko pe ozana ngote. Nyongwe sali de mwa na maboko pe ozana eloko te. Soni ya soni ba mama.
botika kolinga ko vivre na po ya mutu mususu te mutu na mutu azana vie na ye ndenge nzamba pesa vie na ye. De toutes les façons dans la vie mutu faut s'organiser, il faut yeba ndenge nini ya ko s'organiser po olesa libota na olesa ndako na yo. Ba mama bolingi ka kabelo e kabelo ebi mate mama olingi ka kasaki ya boyebi mate ngana memaka ya chine te ngana memaka ya preta kaka ya nyongo ya ko defa malamu mutu abe mate ya chine asomi ona mbongo na ye moko ke okende ko defa o ozoko ka kufuta te. Mobali alia kaka biloko ya nyongo e biloko ya ni ya ko defa defa ko futa matata ba mama ba mama bobongo mabo change tala ndenge Marie Jeanne alesi mobali biloko ya ko defa alesi mobali biloko ya nyongo nyongo ngo pe azu yango epa ya enemi na ye enemi sur le point muto bo fingana na ye muto bo swana batu nyoso bebi ke boya binemi boloba na kate mais le kola ba bi point faible na yo ya bi defa defa baye ko def so biloko po ba simbi se o touche le kolo za kala lendo o tout takato le kozana ngo en réalité kozana le kote o ki Dieu vous bénisse, God bless you, mungu awabariki, tatanzam kalo sakumuna nzamba ni benshene bana betu bons, bye bye.